bande ko vivaka na mikili ya poto lelo lokwa bose pene ya mondele bino pebo comprendre a ramener bino na compréhension na oyo ya lingi bondimi pederastie bondimi lesbianisme ba lesbienne ba komi normal po mondela lo bibo condamner bangote ezem posa na bango sur leur droit tolo baka yango bon type valeur des écojoies, engrais chimiques, vitamines, valeurs des écos souffrir dans malnutrition. Biso ba etokolo baka makambo ya conscience yantina. Tous écos souffrir dans malnutrition. Nanya ko prêter main forte. Mais monde la boyi polygamie. Bino pe bondimi yango. Te. Lokola monde la boyi polygamie bino pe bondimi yango te. Mais bino bondimi homosexuel. Homosexualité, le quoi mondela ndimi, yango bino bondimi. Na douceur. Mais tout na banko konabiso, nanya kele la ka bango misala. Soko eze bango mon côté. Ata ba benga ki bango ba forgeron. Baiba ki kolambe bende. Baiba ki kolambe bende. Moi, une de problème, il y a chômage. Est-ce que c'est démon? Est-ce que chômage, yoko ki ko chasse yango, ko kenda na église? Eze situation, kaka ya République démocratique ya Congo, te partout en Afrique. Ma pays du tiers au monde. Malamo mota tindela, mota beta kamasolo ya. Ma porno dio, ma soutenir le bango. Ma prêter bango main forte, ma canisse la bango. Ma pese bango caméra, ma pese bango micro, ma pese bango soko dictaphone. Te, balingi, distraction. Et ma te joue en plein. Conscience est allée tout faire. Mobali fois à la punda. Namona kabe mission yo balaki si ba recette. Ninye pesaka mobali bokasi na mbeto. Tala ba vie. Ben mission batiba ba miniature sexuelle. Tala ba vie. Mais lelo, bati na 18 ans, de moto a komi adulte. 18 ans de âge adulte. Tena 30 ans, mwana ze komi mona mwana. Et plus grave, ce qu'on a ici, c'est qu'on a une mission, on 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 a Koluka kotungisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa ntango moindo ze kotambola na kosanga conscience yango moindo ale ina fulu yango moindo alati na basuveto maya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele yetonda nkita talantina ne songia nzila mfumu kuzukia muzala mpanda na ngola bayeli susu bongo kokoba misala ya 1921 poninite Bangunza kati na religion africaine futuka mfumu kimbangu ba ye lisusu kodongisa moindo na isika bungela Tarantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bola muka tokoliki ya wabino mosali nde kondombele botale tango yonso tokoyaka liboso na bino toyaka beko luka kodongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo yangonde mosala na biso tobotamaki mpoya yango Tokolikia na manaka yeleki tozwaki ntango ya kopesa bino mituna oyo bato bakomonaka to bakotalaka kasi bakotiaka kate bayindo bakotalaka kasi bakomonaka te yango tosalaki manaka wana po ya kopesa bino lisusu Boyebi, conscience, tomituna motuna, po biso tokolo bakango, ata imbwa na yo, oyo koboko roko, soko pesi ye bilia, akotia zolo, poa sosola, bilia wana elongo bani, tote, po mokolo moko ze moto, okokiko kanisa koso de barase na ye. Boni boni moindo balobina yo to uta na dana Eve ingeta Yezu matali kolo ingeta
soko di commandement de Moïse ingeta yonde uta na chame ingeta uta na zaou ingeta yonso bakolobaka na moindo eze ingeta esprit a discernement ko ala kate oko koma mutambongo dit amen ouais, amen na komi mutambongo oko zo libala dit amen ba memi moindo na mokili ya makanisi lokwa moto moko ameli bangi afani na baninga zeko bisa bango abina obeta pale moko ya si niveau ngamona ndotemba likolo na balika na obenga ka ba petit maitsela nga mai maitsela nga miliki baninga ne bazeko apuye ndenge mokili ba mema moindo bakoma ka moto mbongo na dit amen batu akalibala na dit amen batu akamosala na dit amen eze na beglise mosusu lelo awa bangonde ba spécialiste ya mabala soit disant donc zeko ka ba jeune fille et yaka pa na biso kuna penza batu bazeko bala bilenge basi bakomi kokenda. Et dans l'église de Moussousou, soi-disant, qu'on n'a pas fait ça comme ça. Est-ce que le pasteur Oyo, le loba sali, le combo na mboka Oyo, dans la République démocratique et la Congo, na Felika, ba kokaki ko sambele la bato po ba djwa misala, to ba kokaki ndeko ke la misala po ba zeba millionnaire. To ebite, na bandeko bazena mikili ya poto bokolanda kabiso soko bozwa katango ya kotala pe komona soko bokozwa katango ya ko observer mokili lelo ba emission ye ya balolenge ye biso bandeko ndombele to kosala kaboye botala ngo na ba YouTube moins de vues pour soi-disant to zeba rêveur. Bato balingi plus ba émission oyo kolobela bolumbu ya bato na monaka chano moko na kotanga kombo na ngote de parc na sala publicité na ngo se de n'importe quoi ba fille moko ba koma ko tourno ba émission na ba hôtel ba sous chambre ya hôtel a jeune jupe na se a jupe ati à l'autre côté pour la kisa. Et mingi na bande kwa mikili ya poto po kuna nde ta umosu YouTube eze facile par rapport ya connection internet. Eze pasipe mawa. Aze kola kisabango, ndenge ya kosala bolingo. Oko mwona mwa une petite fille de yaba 21 d'année, 25-26 ans, bato ba ze ko tala ye, ba père de famille, ba je ya plus de cinquantaine, mwana wana kola kisayo nini sur le plan sexuel. Mwana wana kola kisayo nini sur le plan sexuel. Nini yo lingo yebo yo yebite. Bo bandaki na ba filme pornographique. Le lobo komi na ba emission wana. E sali nini na société africaine. Be mission yo zeko lobela sexualité. Mobali fois à la punda. Namona kabe mission yo balakisi ba recette. Ninye pesa ka mobali bokasi na mbeto. Tala ba vi. Be mission batiba ba miniature sexuelle. Tala ba vi. Me be mission o yeze koluka bola mo ya bato. Be mission yeze koluka conscience ya bato zonga na isika elongo bani. Eze na tina te. Okomo na moto asombi caméra professionnelle pour jeune fille moko soi-disant kolobela ka sexualité alobaki na tournette de jour oyo pour tozanga ki caméra abimisi 2500 euros 2000 euros 3000 euros pour atinda be mission wane koba non seulement pour be mission wane koma pour komi pe ko envisager parmi mes objectifs primaux na ye mokola ko sala voyage fo mona sama kolo ya mwasi wana lelo to ze koloba
tozoe ko beta sete, tozoe ko teya, tozoe ko enseigner. Mais bato baze ko proférer maye mazangintina. Mokili ya bayinde kabwani na ba distraction mi balè. Distraction mosusu. Et Dieu y batonne teni ya politique. Et Dieu y batonne teni ya mindoule. Et Dieu y batonne teni ya ambiance. Distraction mosusu. Et Dieu y batonne teni ya église. Prier sans cesse. Bato bakenda kaba beta kaba mbonda. Bato bakenda kaba senga kanzambe matembele. Bato bakenda kaba senga kanzambe pondu. Bato bakenda kaba senga kanzambe loso. Mais bato wana baze ko ignoroke yambo nzambe akela moto akela ki milona akela ki bibwele akela ki mbisi nyama na zamba po moto akela la te po moto na mokili soko aluki bilia matembele yali pondo yali manyoko yali mbale yali mfumbo yali madeso yali nyoso yali mais moto akei ko sala jeune prière Paul obana nzambe yaze ko liate nzamba e bakike bato ba ko multiplier ba ko kolisa mokili ndenga keli mbisi na mai mwasi na mobali po e bakiba so multiplier ndenga kelaki moto mwasi na mobali mokolo nzamba kelaki moto mwasi na mobali eze mokolo kelaki mabala ko sangana ya bato multiplication bandaka mokolo wana. Nabi ke bandeko mingi bazeko landa balobi bongo mbisi ya balaka. Bongo mbisi ya pesa ka mbongo ali mbala. Bongo ebwele nyama na zamba balaka. Mesala ka processus. Omona kateke embolo ko pala ndaka ya mobela landaka mbolo ko ya mwasi. Kase zembe kate. Poso ko pa duete na mbangu pe akeleli. Objectif. Lion pas balakate, mais lion pas landakape, lion ya, ils sont lion. Pour joyer, basala bolingo. Et ce processus de détermination, n'a qu'on landaye jusqu'au bout. Mais tous les société, oyo lelo baindo, bayebite, to uti wapi, to komi wapi, to zeko kenda wapi, penini to sala. Bayindo basali ba demon na bango. Bayindo basali ba demon na bango. Demon ya soliba. Demon soko ya servitude. Et demon soko ya contrôle. Même moto kumbela yo biblia. L'oposo pembe. Aze ko créer ma emploi. Alouki démonté. Ba gilet jaune ba outil ko manifester. Bientôt ko sala soko manifestation ya ina ne na bango depuis novembre ya ne passé. Poni ni ba kenda ki église été. Te ba avantage na bango. Des avantages physiques. Physiques. Moi, le problème, il y a chômage. Est-ce que c'est des démons? Est-ce que le chômage, il faut chasser en haut, il dans l'église? Tout le bateau. Ou en haut, antichrist. Religion africaine, il faut désorienter le bateau. Il faut bungir le bateau. Il faut même bateau dans l'ifelo. Il faut le bateau dans l'ifelo. Mais tout zonga naïno. Na moto ya kumbela yo mokanda wana. Awa toze ko mona. Moto aze ko bela. Moto aze ko bela. Maladie monani. Mais omoni famille telemi. Ba mema en église. Maladie aze clerte. Mais. Pour nini
science est évoluée chaque jour et pas à l'opposé pembe. Le lobe a commis un niveau à salle d'opération à bas laser, bas sali, bas scanner. Mais ce so que mon délo a commis la Biblia, a yé bakayete, moto a kobika na lo sambo. Po nini lelo na na mikili ya poto zena bato ba sala ba 20 ans na koma ba reanimaka ye kaka po nini reanimation yali te mota kumbela yo biblia azeko landa marge mosusu yo pe moindo batio na marge mosusu médecin pesi traitement simbite. Après si trottement simbité, d'office à l'ongo sur le plan scientifique. Alobi, ndekonabino yo, bolukana no mosali ya nzambe pona moni éclairte. A bosani esengeli ya sala doute méthodique, esengeli ya sala doute scientifique. Mais malaria to pese la kayango soko ba kinine malaria to pese na kayango soko ba dose d'attaque soko ba kombo nini ngana kangaka yete mais nini sali to pesa kinine to pesa ba dose d'attaque et kokite ko kolonga malaria mais fois douter na kisi il se pourrait que kisi wana ze expire tango mosusu qui si wana et cela qui mal conservé tango mosusu ba valeur o batina qui si wana yangote po biso to sala ka yangote ezé importé le lona ba chinois ba comment sale la biso ba kisi est-ce que bazena maîtrise ya ba maladie tropicale té mais ba sala ka kisi o biso to zé ko yamba té médecin wana a ko douter té sur le plan scientifique. Mbala moko keyo no ya foi. Moi si bakata trompe moko. A komi lokola na subfertilité a kokito te ko dwazem. Te eze makambo a Nzambe te. E komi makambo ya réalité scientifique tantôt plutôt. Mais ça tindi bato n'église. Est-ce que Tommy Tuna naino biso bande ko boze ko landa biso lelo ba médecin mikili ya poto pe ba ko tinda ka bato na église surtout na bango ba loposo pembe mais pourquoi deux poids deux mesures mboka oyo misale zete mboka oyo batangisi bato polo bosalaka faut à la bureaucrate. Ben fait sur ce roba alité. Tous ces pays du tiers monde. Parce que koko kenda koko ta jeune prière pour jouer mon sala. Mais bota la bankoko ya biso. Bankoko ya biso ba kelaka mon sala. Tango mosusu to sekaka, soko to sekiaka, tango to ki pasi. To dégageaka yango. Tango mosu na koseke. Bankoko ya biso, bakiraka mosala. Mwana ya mobali na 12 ans. Mwana mobali na 12 ans. Soko tatana ya kota ka zamba. Asala ka chasse. Abandiko mema, mwana wana na chasse. Abandiko la kisa ndenge nini ba repera ka trace ya nyama. Ndenge nini batala kankasa o nyama uti koleka pen. Ndenge nini balandaka matambe ya nyama. Ndenge nini bayebaka grandeur ya nyama. Ndenge nini basalaka monyama motambu. Oyo wakenda kebale. Na eteni barizoroma ze mingi. Ekisangani Ekwateur. Oba kukenda neteni ya mai, bazeko la kisa mwana, ndenge nini babuwa kakamoni ya ma, ndenge nini batia kandobo, ndenge nini okokipe. Obo ma mbisi naliko nga, po peshe mosusu pe salamaka, mbisi bazeko la ndena iliko nga. Azena bwato, ndenge mbisi azeko la katili konga, ajwe mbisi. Transmission de père en fils.
mosala yango bokomona ko bankoko babalaka troto lelo se vrai basali mobeko mineur mwana komaka adulte na 18 ans mais po nini ba periode ya mwasi ezirite mwana koma adulte mais tango mwasa moni ba periode azeli susu mineur azeli susu mwana moke moto a komi ya mesure ya ko se reproduire soko mobali amoni ki mobali na 12 ans mwasi amoni ba periode na 12 ans ba koko bazala ki trop spirituel aja puberté ezalaki kokomela bana libanda te degré ou de force akoluka ye kola yango ezalaki kokuta bango na encadrement aze pa ya mobali tango poseze koya akuti ba survivre ye bondumbe ala kite même wobi sanganine le kondombele pas jusque là jusqu'où pas jusque là mais jusque où allez là bon monine États-Unis basoye ko luka ko officialiser pédophilie te banko kona biso ba yebaki lelo mwana 12 ans e mwana aze ko senga moteke pa ya baboti aze ko continue ko vivre à cocher ya ba parents mais soko spirituellement tata keli likolo na ce monde spirituel eze ko tenge la moto responsabilité na eko banda na 12 ans et si ko botami bambemba osalaki yonso batangite me tango bandi na 12 ans monde spirituel e bandi ko tenge la yo responsabilité c'est que moto a koti na cycle ya kibomoto à partir ya 12 ans mais lelo bati na 18 ans ne moto a komi adulte 18 ans de âge adulte ten a 30 ans mwana zeko mi mona mwana et plus grave soko na na sisi ko tanga te nde penze sika ze mwana ako senga silabise pa ya baboti ako senga transport ya université pa ya baboti ako senga yon se pa ya baboti a celui si classe na 30 34 ans 32 ans azongi chômeur charge ya ba parents baluke la mbongo sa la cabine bato bayebite nini babengi bon sala nini babengi etelo école bato bakanisi école etelo o mondela sali unité de mesure et intelligence diplôme papier unité de mesure et intelligence ba titre honorifique oyo bato bazeko ko même pas ko défendre o esali kaka baindo ba subordonné ba auxiliaire ya loposo pembe metelo ya solo pa ya baindo zalaki nini na uti ko loba yango tout à l'heure moto kota ke bale azeko initier bana file kangami na libanga na se bale ako plonger samba sous-marin sans soko soko homme grenouille biloko bakolata ka wana a plonger akeko bunda kolongola file na ye na se ya mai nombre de temps ko djwa ako ke djwa 30 minutes abimi aspirar respirar a jongi na se amai yango wa école yango wa école o esalaka boindo mama zeko kenda bilanga amemi mwana na ye ya mwasi asaleli pe kongo ya moke azeko yebisa ye soko moye sali boy na periode mamoye zeko bima boy batia ka masangu te na periode mbule zeko beta boy batia ka bite kute kute batia ka eloko boyete soko kolona bite kute kulona na ngomba po zeko kitisa mai periode ya bamoi makasi soko kolona okolona ndunda lona yango pene ya ebale lona yango na mabele bota ka mai ekol yango ndete
baye ya zamba, ba chasseur, ba zeko la kisa mwana. Soko mbwa zeko ulu la boye, tila motambo boye yo teleme sika boye, tinda mbwa kuna. Soko mbwa bandiko ulu la kuna, soka kimi na ngambo ya kukuta motambo, soka yebo yo zala na position yo. Likonga babuwa ke la kaboye, tolo tolo babete la kaboye. Yango wane za la ki ekol. Lelo bato batangi nini? Pythagore. Bato batangi nini? Soko ba table de multiplication, bato batangi. Moto asilisi, akomi na 32 ans, aze élève, aze mwana, akroche ya papara. Kote moko, église récupéré ye. Classe, église, classe, église. Soko outi église assemblée toute une journée. Aiko luka moteke nandako. Ako mofungu la basani. Tena 40 ans. Kulutwa 40 ans kowele laka moteke. Na baleki. Eze situation kaka ya République démocratique ya Congo te partout en Afrique. Ba pays du tiers monde. To vivaka na pauvreté. To zeko tanga nini. To saliba demon. Moto ya tanga djwe imo salate. Ako moka ngaba demon tanga kini. Nga la salaki scientifique. Nga la sisaki na biochimie. Ana ke université. Na ke ko sala soko medicine. Na ke ko sala soko nini. Loko la peto zena bamboka ya ben conscient. Statistique sale makate. To bimisa ki otan des universitaires. Boni ba djwe imo sala. Te. Un po ya mboka oyo bato baye bakolo ba français. Yango wana intellectualisme. Yango wana mayele. Soko lo poso pemba sali TV. Biso to luki ndenge nini ya ko repare TV. Ya sepeli. Aboti ba reparateur en Afrique. Alobi bo multiplier ko sala ba pièce de rechange. Monde la sali écriture. Asalibi ki na ye, ekomeli na ye, stilo na ye. Bayindo ba yekoli kokoma. Po basomba ka babiki. Basomba ka bastilo. Basomba ka bekomeli. Monde la sepeli. A multiplier ba izine ko sala ba bastilo. Moyindo aze ko tala te. Ye atribi yango na deux mots. Monde le malinculé. Aze ko ndimisa biso makambo. Na douceur. Bande kubo fifaka na mikili ya poto, lelo, lukwa bose pene ya mondele, bino pebo comprendre, a ramne bino na compréhension, na oyo ya lingi. Bondimi pederasti. Bondimi lesbianisme. Ba lesbienne ba komi normal. Po mondele lo bibo kondane bango te, eze mposa na bango, se leur droit. Pour mon délandimi, il y a un peu de bondimi. Et c'est normal. Bon inquiète à la PDT. Bon homosexuel, bon inquiète à la bangote. Pour mon délandimi. Mais mon délai a boyi polygamie. Bino pe bondimi ango. Te. Loko la mon délai a boyi polygamie. Bino pe bondima yango te. Mais bino bondimi homosexuel. Homosexualité, le quoi mon délandimi yango bino bondimi. Na douceur. Pour nanin, bobi polygamie bokondi maté, droit de la femme. Droit de la femme. Mais bozé batwali boso couché boutou kolandaka, ba jeune fille ya bato. Mais ba koko ba yebaka. Ba koko ba yebaka. Et sengela ki bato bala. Moto polygamie kozala na ba ba basi ebele et pa ya ba koko. Et ça qui était sentiment sexuel, désir sexuel était. Mais par contre, ça qui, bah, règle spirituelle. Moi, ça, ça qui, kobake ma banco, qu'on a tina. Mais mon délai malin culé, il y a le baga maîtresse. Et c'est polygamité. Azena, moi, si nandako, azena maîtresse au Libanda. Te baïn d'autos à la maïele. Batona, batona culture na bango.
bato na bato na nzila na bango, bato na bato na mayele na bango. Boluki mayele pa ya loposo pembe, tale sika tokomi. Tale sika tokomi. Boluki bonzambe pa ya loposo pembe, tale sika tokomi. Toze inutile na mokili. Toluki demokrasie pa ya loposo pembe, tale sika tokomi. Toze kokoka ko maîtrise yangote. Toze ba esclave ya loposo pembe na yonso. Ata ba ebake yiko tanga. Mokolo loposo pembe ko boya ko sala be komela, ko boya ko sala nkasa, to komi na mpokoso. Lelo, toze na ituluku ya bato basilisi, betelo, ya likolo, universite. Nzembo na bangwe zenini. Lo yembo na bangwe zenini. Benvesuseur ba ya. Benvesuseur wana nani. Loposo pembe ya ko kela misala po ya yo. Meto tuna bankoko na biso nanya kelela ka bango misala sokweze bango mokote ata babenga ki bango ba forgeron baiba ki kolamba ebende baiba ki kolamba ebende pe ba inisye ki yango na bana yango basala ki milunga ba câble basala ki ba bracelet sans concours à l'oposo pembe melelo. Tu attribues ma cambobele na moli mon ademon. Oyeze ko zanga ko yeba talentine ane songyanzila. Ba ye li susu bongo kokoba misala ya 1921. Oyo fumu kimbangu atelemela kakoloba na baindo ete. To zonga na esika to bungela. To zongela ba valoro na biso esika kozala na biso batami. Moindo, longwa na ko partage film a porno. Longwa na ino na maema zangi ntina. Yo moto ze golanda. Tali sande kona ze mopandi. Oyebi expert na film porno. Expert na ba, na be mission be zangintina. Te, tolandi yango uta la nuit de temps. E sali ba yinde lokote. Ba yba keyi na be eglise. Ba keyi ko. Ko pesa ba pasteur engrais chimique ya bo jui. Ba keyi ko fulu ki sa ba pasteur. Pasteur a ebisio royaume des cieux existe a ebisio okokenda kolia na bo konti bali kolo mais po nini faut-il a kayema bonza chaque jour ya bomoi nda na kamwi na ba culte matinal ba koma kotila ngoma bonza motala muki na 5 heures na na salité dimanche azala ki na église ati mabonza lundi na 5 heures na culte matinal faut batila eki tunga ati ya mabonza. Mais pasteur wana zeko exploiter yo azeko zo mi solo na yo ayebisi yo yo zila na lola yo mokolo moko kozala malamu na lola yango to senga kana l'état to zeko senga na ba dirigeant ya Afrika ba dirigeant ya République démocratique ya Congo ba pasteur bazé bato ya yambo ba kela ba emploi ne sika boluka ba investisseur libanda ba pastor bazé bato esengi ba kela misala na esika boluka ba investisseur libanda bazé ko sala ba million na mabonza me po nini bazé ko tika bandimi na bango libanda po nini bazé ko bwaka bana libanda na kokangaka bango bandoki me bango fo basala ba maison ya social bazé soit disant basali ya nzambe soko moni kindoki se ko zena pouvoir akolongola ngo. Te, wana bato bakoti ya kate. Lokola peto ze gouverneur na élite intellectuelle. Bangonde opium du peuple. Bangonde ba continuateur ya œuvre ya colonisateur. Biso tokoliki ya tango yonso toleka kaliboso na bino. Ngonga za la kabiso moke. Tolo bake tambe ze ngonga. Osito to bandi development. Osito bande kwa rejou ba ze koti ya biso pression. Bo dekouraje biso te ba etoze ko sala monsala ya conscience. Soko tozangi kamera, tozangi po ya libela. Soko tozangi mbongo kufuta, n'espace tozangi po ya libela. Te, wana eze installe na loposo pembe. Tolobaka yango. Ba onti valeur, ndeze ko zwa, engrais chimique, vitamine. Valeur eze ko soufri na malnutrition. Biso ba eto kolobaka makambo ya conscience ya antina. Toze ko soufri na malnutrition. Nanya ko prete o main forte. Te, malamo mota tindela,
moto abeta kama solo ya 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 ba porno dio ba soutenir bango ba prêter bango main forte ba canisser la bango ba pese bango caméra ba pese bango micro ba pese bango soko dictaphone te balingi distraction et maté joue en plein conscience est allée tout faire yom de kolandinga ilelo yom de kolanda kande kondombele Dieu mon sala oyo lokola cheval de bataille na yo Dieu message oyo lokola cheval de bataille na yo lokola likamboye et concerné yo conscientiser baindo nzamba zala na ino importe te maye leze na na ete lo importe te mon salaise biroté tango bato baye kola ki misala yango afrique zala ki grande puissance lelo bato bakei na betelo basali nini pona afrika baze kozila loposo pemba ya sala baze kozila loposo pemba ya kotonga baze kozila loposo pemba sala po bango bazala ba réparateur mingi ya kosolole ya li etando ya lingonga bo soufri to kabona po ya mokolo mwalelo tango yonso bolanda kabiso ba mwangisi vuva mu tv vuva mu tv 2019 tozali kuna moindo television afrika telema tozena ba na ba esika ebele toze koleka rien que po ya kobunda kola musa conscience ya bato bandeko ya mwanda bolanda biso na bachene ya mwanda na bokasi ya ya ngunza mwanda ngoma bote ya bandeko tous se conscientiser biso tolobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima po ya manaka isusu matondo mingi.